Napesi bandeko nyonso oyo ya ba resistant combattant pai nyonso boyingeli na ye mpo na kolobela bandeko nano na bandi oyo bazali ba combattant. Naza kolobela ba resistant te, parce que ba resistant d'abord baza kotambola ndenge elongo bani. Naye kolobela nano bandeko ya ba combattant traitre oyo naye mpo nayingela ya koloba. Nakobanga mutu moko te, mutu moko akobangisa moninga azali te. Yango wana naye koloba na bokebi. Naye koloba na bokebi ndenge bozali wana. Bolanda ngai bien na bokebi. Naza na douleur mingi na motema na ngai. Butu mobimba nalalaki te. Ntango nayoki baniangalakata oyo baleki babandi kofinga, etushaki ngai. Eloko moko na koloba lelo, bolanda ngai na bokebi. Ngai nabanga na ngai mafinga te. Leka na yo, finga, critique, mais nakobundela mabele na ngai oyo ezali valeur. Soki okufi lelo, tozongaka na mabele. Mabele wana ekotikala, biso bato tokokende, baoyo bakotikala bango nde bakodirige mabele wana. Mutu moko ayaki na mokili oyo akotikala te. Bolandi ngai na bokebi. Naye koloba eloko moko ya moke. Nabengi nano bandeko na ngai nyonso oyo ya ba resistant ya Pareco, ba resistant combattant tout, bokota na ligne, bokota na ligne, boyoka oyo ngai nakoloba. Ngai nabundaka bitumba, nazali jaloux na mutu moko te. Nabundaka bitumba mpo nayebana te. Nabundaka bitumba mpo na kosukola ekolo. Lelo namoni mbaimbai ekoti. Bandeko nyonso bolanda ngai na bokebi. Nayebisi bino clair, komba ezali na mbutu mbutu oyo babengi mo camouflage. Camouflage ezali koye, camouflage elakisi nini? Kobombana, monguna mona yo te, yo mona monguna, monguna pe abombani amona yo, yo mona ye te. Mo babengi camouflage. Bandeko, soki lelo na ye ba sujet eza ebele, même ekozala 2 heures du te, kokata kokata oyo bakozala ta balandi balandi, parce que il fallait na nettoyer, na nettoyer bato na combat ebele. Il fallait na nettoyer bato na kati ya combat. Bomoni ngai nakotikala kobanga mutu moko te, mpo namoni banyangala kata mosusu ba civil bozali ba sipumbu bania, bolati ba tenue militaire, bomibengami na ba grade, bopesi-pesi ebele, boza koleka, boza kotouche. Pai batushaka te. Puku na puku babenge na kombo na ye. Po komba oyo esangisi biso na bato batekaki ba pomme. Bato batekaki ba pomme. Bato batekaki matruku na babalabala, bateki banguba na bamayaza 1, mayaza 2. Boye na komba bokomi kosangana bato. Mbala suka mpe mbala yambo boya kosangana bato. Naza na ba sujet ebele nga nabandi koyebisa bino na boke bolanda ngai. Nga nazali aventurier te. Bamisusu bokoza koganga na komba. Soko totuni ba CV na bino boza nango. Bamisusu boyaki na poto ovandaki mpe mama na papa na yo oteki soki lopangu oye na poto. Bamisusu boye na poto ba sœur na bino basi babengisi bino ba grand frère na bino babengisi bino na poto. Bolingo bolosaka na banani? Bolingo bolosaka na banani? Bokosaka na banani? Di bokomi kosaka na banani? Bino na Congo boyebanaka, bozalaki na CV, bamisu bozali awa te. Na Congo tomoni lelo Congo ekomi tsanga-tsanga, Congo ekomi na bamiyibi, Congo ekomi na bakorompi, bakopani kitunga, ba malhonnête, bakombate ebele bozali ba malhonnête, bozali ba miyibi. Ezali ba bozali bakopani kitunga. Oyo ayebi azali combattant, résistant, oyo aza kotambola na bosolo, eloko ekotouche ye te. Ekotouche oyo bamiyibi wana, oyo bofiltre na combat. Lelo bato mosusu wana lelo bato oyo Daniel Safu, moto oyo ezali Elizer, oyo baye lobi na tongo, oyo baye bazali bato bamitindami, bamitindami na Hippolyte Kanambe, bamitindami epai ya Félix Tshisekedi, batindami epai ya Moïse Katumbi, batindami epai ya Dokolo, Sindika Dokolo, parce que Sindika Dokolo na minute oyo azali mutu na biso te. Tokofungola dossier na ye nsima mikolo. Biso tozali ba enquêteur, tozali ba enquêteur, toyebi mosala. Eloko moko na biso no peuple congolais, botika sentiment. Mutu soki aye, aye na lokuta na ye, aye kobuka kaka lokuta, abandi biloba loba kaka. O nga na Kanambe, o nga naza politicien, o nga naza boye. Kaka bino ba combattant kaka pa soki apesi yo $100 okomi na nsima na ye. Mais bino ozi bakolibere Congo ndenge wana, bino kolibere Congo bakolibere yo ndenge wana te. Tous les combattants nyonso oyo ayebi akutanaki na Elizer Tambwe, combattant nyonso oyo akotaka na bar ngulu ngulu, oyo ayebi koprotege te, ere yango oyo mutu na mutu asala teste na ye, ayeba soki aza na poison na nzoto na ye. Bino osaka na ba Rwandais, ba Rwandais ba travailler biso totiaka makelele, les Congolais atiaka makelele, mais Rwandais tout iso aza kosala action, akoboma yo lelo, aza kosekisa yo, bolepesa ni moko na ye, mais na butu akokata yo moto. Congolais bokola na esprit oyo, soki esprit eza te ekozala mawa trop. Lelo tomoni malhonnête ya petit oyo Elizer Tambwe, petit wana nayebi te bino so ba Congolais bolandaka babandi video na ye, soki babandi video na alobaka wana, soki yango ekolibere Congo nayebi yango te. Meme ngai na koloba na babandi video na kolibere Congo te, toza kote ngai mpe na kolibere Congo te mpona na munduki te, naza na munduki oyo na kolibere Congo te. Ngai nazali moto ya minduki nde nakolibere Congo, naza na munduki te nakolibere Congo, nakoleka te mpo nakosa peuple na nga congolais oyo naza na minduki nakobengana Hippolyte Kanambe. Mais pourquoi ba policiers wana baza koya toujours na verite te? Bakoki bakoya na lokuta kokosa bino ntango nyonso. Epuis bino bato bofandaka na poto, est ce que boza kotala politique ya bato ya poto te? Boza kotala bapolitique ya France te? Boza kotala politique ya Allemagne te, ya Angleterre? Boza kotala politique ya baescandinavie te? Boza komona bamindele awa te? Pourquoi bamindele bamanifestaka te? Meme bakosi loi moko boye ekoki kotouche bango mwa ndambu, mais baza komanifeste na bango te, parce bayebi asalaka na ye. Soki aza kosala te, leta akoyede ye, akolia, bakofutela ye ndambu. Boyebi yango. Mais eloko nini oyo bino bana poto boza kolanda bapoliticien oyo ya lokuta baza koya kokosa bino na maloba? Est-ce maloba wana yango moto ekolibere Congo? Maloba ekolibere Congo te. Maloba wana ekolibere Congo te. Botya na mutu na bino, bokola mpe bato te, bokoma na bato, bozonga nde bato, bato mayele. Kombo bokomi bazoba na bato ya mayele na bato mpe boya mayele te. Bino nyonso bokomi bazoba. Mpo na nini? Babandi de criminel moko boye baza koya kosakana bino. Bamisusu bakomomona dokola komi nzambe. Bolongola complexe, bolongola complexe ndenge bozali wana, bolongola complexe ndenge bozali wana. Dokola kolibere Congo te. Est ce que boza bana mike? Moïse Katumbi oyo aza Zambe chief, atamboli awa te, apesi bacombattant corrompu mbongo. Boza ebele na kotanga baliste bino un jour. Boza ebele, boza kolata bateni militaire, boza kobima kuna partout. Bamisusu boza kolata bateni nsima, koloba boza kolia mbongo na sese. Toyebi bino, toyebi bino, tokobanga bino te. Bamisusu awa bokende kosala réunion na Château Rouge mpo na kokutana moto asindika Dokolo. Boyebisaki peuple congolais, bino bakombata wana, boyebi bato nangosa bino na France. Boyebisaki peuple congolais, bokende na kobombana te, bokendaki na kobombana, tokangaki bino. Boyebi groupe wana bokendaki wana. Après nango tomoni moto ya mutu Gérald na kati ya sale wana. Ye azali combattante, ayebi bien. Toteridira, tolobaki bapotie nyonso wana, jamais na poto soko baye fo bazwa lumbelumbe. Mais ake na sale ya Dokolo wana na bato oyo baye kotrahir mabele ya Congo, baelize Tambwe, basafu nyonso wana, babukebai, groupe wana tout bayaki na sale wana. Est-ce abengaki bacombattant mpo apesa trace avant une semaine? Balingi basala eloko moko ya kobombana. Guy Gérald abengaki mutu moko te, ake na ye lokola komba ekóma nango ya matolo, lokola bakope esila, komba ekóma ya matolo. Bokomi na bino kosala matolo na bino na kati ya komba. Ngai bofinga ngai, bokofinga ngai, bokohumilie na bino. Ngai naza kobundela mutu te. Nazali mutu moko akokoma ndenge na komba azali te. Ntango nakotaki armée na bani na kowa ekolo naki na age ya 16 ans, natika baklasse na ngai, nakenda kobunda mabele wana. Mayele ngai naza nango eleki na mutu mayele akenda na université. Lelo bauniversité yango te, bamiyibi bakopani kitunga na baministre nyonso baya na Congo na bamisusu baya na poto. Bamiyibi bakopani kitunga. Bino, bino kasi na société ya mindele oyo tosalaka awa, na basociété mutu nyonso azalaka patron te, mutu nyonso azalaka directeur te. Mosala même ozali patron, yeba fo ozala na bato ya misala, okomande bango. Même na armée c'est la même chose. Soki ozali commandant de compagnie, okokomande compagnie basoda, mais na suka nango capitaine mpe akokomande yo. Ndenge société ezali, ndenge armée ezali. Ezali mawa mingi ya komona peuple congolais moko alingi na ye mboka na ye te. Bozala bino na mawa Congo te. Soki bino boyaki na mawa Congo, tosi toliberaki Congo kala. Diaspora na biso bino lelo na bokei bolanda ngai ni ba parti politique na bino ni bozosala ba association na bino, moto akolibere Congo eza bino te. Bato bakolibere Congo ezali peuple congolais aza na Kisasa oyo baza komanipule ye te na ba Felix Tshisekedi na ba Moïse Katumbi na ba Dokolo. Bato wana nde bakolibere Congo meme na minduki te. Soko babimi na soulèvement populaire kini mobimba babimi wana, Hippolyte Kanambe pendant 3 jours akokende. Omoni bamilitaire oyo bino omona na Congo wana bazalaki bandeko na biso basoda. Soko bolobi basoda batelemaka te, boyebi ntina te. Soda akoki kotelema tambululu te parce que baza bato ya règlement militaire. Mais soki peuple na biso atelemi masse na kati ya mboka wana, mbutu mbutu ekoti, ba population tout ya Congo babimi, basoda wana bakobalola minduki contre barwandais, bakokanga Hippolyte Kanambe ou bato mosusu oyo bato mosusu bakoloba mpe tokokanga ete me toprotege ye abima. Akobima, akotika Congo. Bozali ba malhonnête. Naza koloba bino bacombattant, bozali ba malhonnête, banyangala kata bakopani kitunga. Naza kofinga bacombattant baa bamiyibi, basoso de malfaiteur. Boza kokosa peuple congolais, bavideo na bino ya lokuta oyo ya kimoyibi na se bokobima mpo bapeuple congolais oyo toza kobundela mboka banyangala kata. Boyaki na komba mpo bobete matolo, boyaki na komba mpo boyeba boyebana. Biso toyebani na komba te. Botuna vie na nga machine de guerre kangala oyo ya katiere vie wana azali asie na nga na kati ya armée. Biso tozwa gout ya armée mpona bavie wana, tozwa gout na bavie na biso bagarde de corps ya présidentielle. Ntango tokende bakati ya tokende bavie wana bauta bamikili, tokomi koreve biso fo tokoma basoda. Oyo olati tenue militaire na yo, bacivile mosusu bakobenga bino bagénéral, bakobenga bino bacolonel, bacapitaine. Bino bakosaka na banani? Yo tufi moko boyoki général na Kongo. Yo yo oyaki général, yo tala yo mipasa mipimbo oyo. Yo yo kosaka na teni, bokosaka na teni wana. Bino bino bato kosaka na teni, yo kolopesanga mise en garde. Yo oza nani? Yo tala puku oyo nyangala kata. Yo benga na Kisasa, ifale oyebanga na Kisasa onga kopusana pembeni na ngai te mpo tolobisa bino. Yo sindi bozali wana mingi, bozali wana bokoganga wana, bokosala eloko nini? Bokosala Rex Gazadi ye wana akendaki na Kisasa te, azonga bino eloko nini asala? Bapesa ministre. Botika maseki na bino wana. Ngai basakalaka na ngai te. Ngai moto akosakana na ngai fo azala soda. Civile akosakana na ngai te. Ngai nalobaka, nalobaka. Ngai na soda, na komanda bakompani basoda, na komanda bato mpe bango formation parce que baseki eleki. Makambo oyo bino boza komona ngo je, makambo oyo bamenace Odombo, makambo bakofinga Honore Ngwanda, bino boza komona ngo, bokomona ngo lokola bablague. Bino bacombattant oyo ya mabumu, bacombattant oyo baza kolia mbongo ya Hippolyte Kanambe, boza kokosa koleka bacombattant. To yo ole mbongo ya Moïse Katumbi, ole mbongo ya Makilati, ole mbongo ya Hippolyte Kanambe, soki ole mbongo ya Dokolo na minito Dokolo, Dokolo na minito aza na circuit banani? Aza na circuit ba Moïse Katumbi, aza na bacircuit ba Félix Tshisekedi. Bato oyo aye na bango wana basalaki réunion na France bazali bato nani? Bato ya Moïse Katumbi baza na kati, bato ya Félix baza na kati place wana. Ese boza komona yango te? Toloba na bino na muuti u, toloba na bino na matoi, toza koloba na bino, boza koyoka yango te. Congo eza na problème. Bomoni nde baye wana bachange bapiste ebele, bazwi bato wana baelizer basafu o bakosala réunion moko na Mons. Bino ntango bokoloba bokokende na Mons. Bango bake kosala reunion e place moko ba Felix Tshisekedi babombani. Omoni ba ndenge ba changeaki ba piste. Ba changeaki ba piste. Mpo na nini ba tromper ba combattants bakokende kotola ba misu bakesala reunion kuna. Bazali ba association de malfaiteurs. Bango lelo baye bafinga papa Honore Ngbanda. Na koti lelo nga na moto ya pareko te. Mais tango papa Honore Ngbanda alobaka Hippolyte Hippolyte Kanambe azali Rwandais, bango bazalaki wapi? Bango bato wana basafu bazalaki wapi? Bato wana Belizer bazalaka wapi? Bamukebayi bazalaki wapi? Kisekedi azalaka wapi? Felix Tshisekedi azalaka wapi? Moïse Katumbi azalaki wapi? Dokolo azalaki wapi? Natuni bino, bino bokolanda ngai, natuni bino mituna wana, bopesaka mituna wana, bokoma yango nde nakosilisa, parce que na ta ya kotanga mutu na na ta ya kotala eloko moko te, parce que naza koloba ngo obe ndenge elongo bani boza kotambola taba, bolingi Kongo te, bamiyibi bakopani kitunga, bana ba bana batekaki ba pomme na babalabala, baniangala kata, boteka banguba, boteka makasu na balabala. Bino akoki kosala boyini ba CV, bino baniangala kata oyo bokokisi ba 45 na bandako ba papa na bino na ba mama na bino, bokomi kotya makelele eh? Boza kotya makelele awa, eloko nini bokosala awa? Eloko nini apart eloko tosali na combat? Eloko kaka oyo tosali emonani ezali kaka kotelemisa peuple congolais mpo bayeba pays eza occupé par le Rwanda na Kini. Apart na concert, ese si tobomi puku, esi tobomi te puku apamba, si tobomi ye, bato oyo bayaka wati awa, soki tokoboma bango te, eske na Kini tobomi puku? Boza komona barabi te, barabi baza kobundisa mpe bamindele, boza komona bango te. Bomonaki bango na Bataclan, bomonaki barabi te, bomonaki bango te. Sikoyo biso sikoyo tokobundaka bitumba ngo na internet, tokobundaka bitumba na internet mbula na mbula. Mais Kanambe aza koprogresse, Kanambe aza kotya pa, yes, atie pa, biso tozoki nsima. Wana eza etumba te, etumba fo ezali stratégie. Tokovanda kaka te, tobanda koloba bato oyo totelemisaki bango na Congo. Boyebi peuple congolais azali motivé. Bato oyo baza kokanga peuple congolais babima na balabala te, suma populaire ezali ba Félix Tshisekedi, ezali ba Moïse, eza baolenga koi, tout bagroupe wana, tout bazali batu socio de situation de malfaiteur. Eloko mo bakoyebisa bino te, koma bino bakongoli bozalaka na bana mike, bozalaka na bana mike ndenge babote bino na mabuma mama na bino. Nakoloba na basi te, nakoloba na mibali, soki bokoki te, bozwa bapantalon na bino bolataka, bopesa yango basi, basi bakoma mibali, bino me mibali bokoma basi na bandako na bino. Parce nakomona basi baza plus mayele plus que bamibali. Buzoba nyonso eza na komba kaka ya mibali. Bolingi kaka boyebana, bolingi kaka boyebana. Koma komba kongole kaka pai ozalaka kozalaka motema mabe ntango nyonso. Mpo na nini olingi mutu oyo aza kobunda malamu, olingi kokumisa ye te? Olingi kaka bakritike, bolingi kaka mafinga. Pourquoi bino bakongole boya ndenge wana? Surtout biso bamibali, surtout bacivile, basipumbu naye koyeba nde nakotaki na armée. Ntango moko mpe biso règlement militaire babi na biso, civile akotikala kaka civile. Ntango balobaka civile akotikala civile, eza basi te balobaka, mingi mibali, mpo mobali aza na bongo koleka mobali. Mwasi ye na minute oyo soki alobi abomo mobali, akobomo facile. Omoni bozali wana Hippolyte Kanambe, soki abaki baboma bakombata, bongai bokufa ebele. Boza kobunda bitumba ba orgueil, boza kobunda bitumba ba sexe, boza kobunda bitumba boyebana, boza kobunda bitumba bayeba bino, boza kobima bitumba, boza kokumisa moto ayebi te. Bongo yo mokolo nini bakokumisa yo? Boza kokumisa bato wana basindika Dokolo, bongo mokolo nini yo bakokumisa yo? Mokolo nini yo okokoma député? Mokolo nini yo okokoma ministre? Kaka bino bokosalela kaka bato. Bokosalaka bato ntongo pokwa. Bozala mpe bato, bozonga nano bato te. Kongo wana eza mpona moto nyonso. Mabele oyo eza mpona Thierry le commando te. Mabele oyo ezali mpona biso nyonso, eya mpona bakoko na biso. Mokolo mabele wana ezali te. Koma kaka bakongo boza na poto, boza kovivre lokola bato oyo baza bato baa na nzala, baparese, bagoyigoyi, bakopani bitunga. Naza koyebisa bino bakombatant na ye, nakoyebisa bino boyebani oyo boza kolia mbongo, boza kokosa peuple congolais, boza kobima oyo biso toza kobunda bitumba. Bino bato wana nyonso toyebi te. Bino bokanisi soki boye ndenge bolobi wana, safu alobi o tokopanza pareko na résistance, mais bokosala erreur parce que bato nyonso bakobunda bitumba baya bato ya pareko te. Bato mingi bakobunda bitumba baya bato ya pareko te. Bazali bato bakobunda bitumba baya bato ya pareko te. Bamosusu bakobunda bitumba oyo bazali bato ya IDPS te. Bato mosusu bakobunda bitumba bazali bato ya Bemba te. Bazali bato bakobunda bitumba oyo parce que bazali na souci ya mabele ya Congo oyo ezali occupé par les Rwandais tuti. Boza kolanda discours ya basafu, moto okola safu aye. Bon, nakomikisa niveau na ngai te ya bamama, bolimbisa na bapapa mpo na kozwa temps ya kolobela moto okola safu. Moto oyo aye na mbongo ya makila ya Congo, moto oyo na vie na ye kutu aza na ni ndeko na poto, fo atanga komba motu na kin ntango alekaka na émission mpo abeta matolo batine mbongo. Bomoni bango nyonso baye wana te, Elysée groupe na bango tout. Bomoni bayeli poto te, bomoni bayeli poto te. Bato yango mpe baya na sante ondire baya na basante ondire baya na bakoshokoro. Bomoni bango te wana mpe bato ya malonga. Boza koloba bamisu basalaka bandi video na ndako. Naza kosala bandi video na ndako, naza na droit na kobunda mabele ya Congo, naza na droit ya kotelemisa peuple congolais. Soki etushaka bino ekosala ngai eloko moko te. Nazali moto oyo nazalaka motema malamu, naza motu mabe te. Na ye nayebisa bandeko mosusu ya bacombattant Odombo, nalingi yo mingi. Nazalaka motu oyo nazalaka motu mabe na motu te, nazalaka motu na jaloux te. Soki oza kosala mosala na yo ndenge elongobani ya bien, ngai nakolobela kombo na yo. Eloko nakopesa Odombo, landanga na bokebi. Ozali mwana mobali, ozwaki engagement ya komba oyo mpo obunda mabele oyo ya Congo, mpo ozali mwana mboka. Nakoyebi na bokebi Odombo, ngai nasala na service ya renseignement. Omoni motu oyo amemaka yo na Belgique, okutana na Petio Elizer, type wana azali ekolo nini? Nakopesa kombo te. Oyebi ndenge naza koloba na code. Motu oyo abengaki yo bokende pa Elizer na France aza moto ya région nini? Azali moto ya région ya IDPS. Odombo, ifale okende te, ifale okende te. Oyebaki, omoni, ifale okende te. Balekaki, babengaki yo direct te, bakilisaki mutu na bango moko boye oyo bakomunikaka banda kala. Bakombata corrompu, bakombata batricheur, bamiyibi, bakopani kitunga. Oyebi mutu oyo nga na koloba, ye amemaki yo na Belgique. Mutu oyo amemaki yo mpo basala yo mabe, mutu oyo amemaki yo okutana bato wana mpo baemilie yo lelo, oyebi mutu wana. Mais eloko na kopesa conseil, Odombo, oyebi soki okobunda na vérité okozwa batake. Soki ozokobunda na vérité, Odombo, okozwa batake. Mais nasengi yo, ndeko na ngai, kende kosala nano examen ya poison mpo ngai mpe motema ekita kimia. Bandeko mosusu bakombata tout barésistant, motema ekita kimia. Nakoyebi biso lelo, Odombo. Nakobombela bolanda nga na bokebi tous les combattants nyonso nakobisa bino. Nakobisa bino na bokebi. Bitumba odombo oyo bataki na ye oyo bawuti Kin groupe ya Belizer oyo bayaki ebandaki na ngai ebandaki na ngai Bitumba wana ebandaki na ngai. Bitumba wana ebandaki na ngai liboso. Baleki na ba internet. Batilize meme un militaire moko boye abandi koloba kofinga bona boye. Nasi odombo olandaki yango. Balongwe wana Crique na bango na journaliste wana na soda wana na bato ya udps na Elizer bango tout badi rayon moko bato ya rayon moko tala rayon wana nyonso bawuti na region nini bawuti toujours na udps bango wana bake kokanga ba cousin na ngai kote ya famille ya papa na ngai kaka groupe na bango Elizer aleki alobi nini Papy Tamba apesaka nga 100 dollars bolandaki yango boyebi yango nyonso wana nini babetaki ba arme na bango mpo bayebi bato oyo bazali matoi mangongi bato oyo bango nde baza kotya biso bakale yango moni babetaki nde babeti ngai bakoki te na peti bango ba missile bakoki te bavanda nieti lelo yango wana odombo nakoyebisa yo ozali mobali mobali abotamaki mobali mpo na ngai namoni kutu moto ola safu oza na temps ya korepondre ye te bato wana nyonso belize korepondre bango te oza na temps na bango te yo tate kaka ba, ba, ba patron na bango oyo batindaka bambwa na bango ba, ba Felix Tshisekedi ba Moïse Katumbi oyo batindaka bambwa na bango bacibelabela bango oyo balekaka babanda kofinga bato yo nde take ba patron na bango me kobanga eloko moko toza mobali ekolakisa odombo ndenge ozali wana koya bayaki wana mission na bango ezalaki ya Hippolyte Kanambe baya bafinga Honore Ngbanda bafinga ba combattant bafinga batu na kati ya France Belgique mission bayaki nango ba resir bafingi me bayebaka Elizer Mukebayi Elizer Mukebayi na Safu ngomba na ngomba ekutanaka te. Paris ezali monene. Ntango bino bobimaki bokosala emission na bino wana, osalaki yango devant ba combattants te, osalaki yango devant ba resistants te. Bozalaki bato boza kobombana. Boza kofinga, bokoti bobombani. Mbwa agangaka na porte ya lopango na ye. Mais mbwa soki asali 100 mètres, soki kaka otie wu, okomona kokima mbangu ake kota na lopango na ye, atelemi, abandi koloba wu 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 wu. Boyebi yango, ezali ndenge moko na bato wana. Ndenge moko na bato wana. Bokende malamu. Bozonga kini malamu, boya mbala boya mbala oyo. Mbala oyo boya lokola bino bolobi bokoya koboma combat, bokoya koboma resistance. Mbala oyo boya. Boya tomona bino. Boya tomona bino. Biso tokokotela ngai ya moto apareko te, naza kokotela Honore Ngbanda te. Mais soki nalobi ndenge wana parce que ye Honore Ngbanda aza kobunda mabele oyo ezali occupé par le Rwandais. Boyebi yango peuple congolais baye koloba n'importe quoi oyo ba discours abeti wana eza lokuta. Parce que boyebi yango moto oyo abimisa ba secret. ya dialogue bake na baespagne, bake na baitalie. Moto abibisaki yango eza papa Honore Ngbanda. Bolandaki yango bino na bokebi. Kojopa ye koloba yango claire, tosignaki bapapier. Lelo so bowangani yango, eloko bango baye yango wana, baloba bapanza résistance. Mais soki bango bapanzi résistance, eza mpe komba mpe ekufi, kikombata mpe kokufa. Bana mai, bozwa vision. Ngai nazali moto ya pareko te, nazali kobunda mabele, mais nazali moto ya service renseignement. Bandeko ya pareko, bolanda ngai na bokebi. Nasengi bino sorry, nasengi bino pardon. Bato ya pareko, borépondre Elizer te, Safu, Bamukebai, groupe ya bato wana tout oyo baye kosala injure na kati ya France na Belgique, borépondre bango te, botika bango lokola na minute. Soki bazali bakosala 2 mois, même un mois, nde boorganize mpo na kosala baopération ya kocapturer bato wana. Fo bazwa mbano na bango réglementaire. Bato wana totika bango te. Soki totiki bango, eza kola bato moko baye kosakana na komba. Ngai nakobanga na ngai mutu te, nakobanga mutu na komba te. Elizer, obimi tambo, olobi nini na ye? Basali nga eloko te. Elizer, ngai navandaka na Belgique te, navandaka na France te. Soki ozali mobali, bakata o angenga, yaka kosala conférence na Danemark, kobanda na Scandinavie kuna, Basuède, Finlande, Norvège te. Yaka kosala na Danemark, okomona ndenge na kosala yo. Nasi jour wana nasiri, nayebi te soki okozonga na Kisasa. Boloko na Poto, soki obomi no mutu, eza na ba 6 ans de prison, hein. Age na nga mpe eza nano, hein. Na age na nga ezali. Elizer, nayebi so clair. Elizer, soki ozali mobali, Elizer, yaka na Scandinavie, oya kotya makelele. Oyaki na Scandinavie awa te, okutaki 17 personnes oyo bayambaki yo, salle ezalaki vide, mutu moko atiaki oka te. Awa corruption ezalaka na Scandinavie te. Ntango nakwesaki mitindo na bandeko na nga mosusu, tosalaki mosala na cc. Elizer, otoma na 17 personnes, otunaki mutu moko soki Thierry le commandant koya, mutu na biye akozala wa te. Nga Elizer, yo tala, surtout bino bakombata wana ya Allemagne, bolanda nga na bokebi. Bofungoli baporte d'entrée. Omoni Elizer, lelo mission ekosala aréussir mission ya Hippolyte Kanambe na bafélix Tshisekedi, bamalhonnête, bacollabo. Lelo bomoni yango. Ndeko na nga Odombo, zwa mayele. Kombo kobunda oyo, fo oyeba koprotéger. Odombo, bolanda mikro ya bato wana te. Me bajournaliste nyonso bokomona bafrance wana, boza koleka na bango. Odombo, bokola nano, bapetit frère. Bolanda bajournaliste wana te. Bajournaliste wana okomona baya pa ya bacombattant, lobi na ntongo ake kosala ye interview na Moïse Katumbi, mais abombi Moïse Katumbi, abengeli biso tato 2 jours, oyaka place tel, okosala nga interview. Amelami na ye, ake kosala interview nini mpo azwa ne mbongo makila atya na poche na ye. Bomona bato wana te. Bajournaliste nyonso na baoyede na bango Congo te. Bajournaliste na majorité tout balingi na bango Congo te, balingi na bango Congo te. Bazali bato oyo baza kolia bambongo na bango, baza kolia bambongo na bango. Koma bino boza na Poto, moto okola Elizer oyo Tambwe, moto oyo Mark Mukebai, nga kutu na na temps ya kofinga ye te. Poso na bandi kofinga ye, na kokitisa niveau na ngai na mosala oyo ngai nasala. Diplome na ye wana oyo aya koganga asalaka eloko moko na Congo te. Diplome oyo ya koganga oyo ya talaku oyo ya Felix Tshisekedi oyo ya talaku naza na mingi ya koloba te. Odombo bota courage pai ozali babwakaka libanga na manga ya kotela ezali kolakisa omoni tokobunda komba bokomona ba vrai combattant bakobunda libosolo bakozwa batake ya bato ya Hippolyte Kanambe bato ya Moïse ba Félix bakozwa batake soki omoni baza kotouche bato wana te boyebaka mingi bazali bakolabo ndeko na ngai Patrick Tshibangu zala na courage baza kofinga yo oza muluba ya pamba otiki baluba mpo na nini okomi kokotela bato okomi kokotela bato wana mpo na ye na ka na biso te Tshibangu nayebi yo kutu te me nayebi histoire ya pauvre papa pai obanda kovanda ozali mwana okoli na tribalisme te ozali mwana oyo okoli na tribal te ozali mwana oyo ozalaki pa ya bapara na yo ti koya na poto oyebi valeur ya mabele parce que pauvre papa akufa ayebaki valeur ya mabele continue etumba continue etumba na yo naye na mingi naloba mingi te parce que naza na kanda ya trop mais eloko nalobi mingi bandeko bozala mayele odombo zala mayele kende kosala bato tu oyo elizer ape bango bamicro bakende kosala test ya poison parce que boyebi monguna Hippolyte Kanambe na bakolobo na ye bakolimbisa Congo te kolibere Congo ezali pasi eloko nayebisi bino ezali pasi parce que toza na boyokani te toza na badivision kokabwana eloko esali biso ndenge wana me natiki bino na ta moke naleki mpo nafinga te ngai moto okola mokebai moto okola safu naza na temps ya kozwa nafinga motu wana te temps na ngai ezali mbano nasengi bato ya pariko boorganize groupe moko ezala ya kosala service clandestin service ya renseignement oyo soki moto asali mabe toleye nakosenga bato ya pareko nayebi bato wana baza kokende na minute mais tocharge nanu na motu ya mbunda Boketshu le grand collabo oyo afungoli baporte tout ya France Belgique fo tosila na ye so tosila na motu wana te buzoba ekokontinue nayebisi bandeko na ngai tu ya mapinga bolanda ngai na bokebi toza mingi ya basoda toza na poto nayebi susi na bino bolingi kosangana na bacivile te mpo boyebi bacivile bazali babolole civile akotika civile boza na raison nde boyoki koyebisanga claire le commando oza kobunda na bacivile faut supporter mafinga mpo bacivile bayebi bato oyo batambolaka bontaba boyebisaki ngai nasir ndeko na ngai grand frère machine de guerre kangala oyo ya catcher nasengi bino bakulutu bozali ancien na biso na armée bino te bopesaki biso sentiment ya nzakomba mpo tokɔta mosala wana ndenge bino bokɔtaki yango ndenge elongobani nasengi yo vie ovandi na mboka ovandi na kodevoile te oyo bayebi bayebi vie to organise biso bamilitaire tosangana nanu toyeba eloko tokosala mpona mabele ya Congo lelo soki biso bamilitaire tosangani tokoyeba valeur, tokoyeba valeur ya mutu na mutu. Tokoyeba grade ya mutu na mutu. Combat ekobunda malamu po soda azali butu atambola na règlement militaire. Boyebi yango bien, yango naza kosala appel na ba general nyonso oyo bozali awa na poto. Bozali bakonzi na biso ya armée, mais meme boza na poto tozali na bino elongo. Mais tozwa nanu courage ya kosangana ba mapinga. Bozali partout na Europe mobimba, na ba Afrique du Sud, boza na ba Gabon, boza na ba Tanzanie, ba pays wana tout tomeka kosangana. Soki biso mapinga totiki lelo Congo, Congo ekokende. Tolobaki tokowa mpo na ekolo. Nasengi bato ya bilamba makasi, bato ya Nzakomba, Sokoto, nasengi bino, commandant Clet, Cleton, tosangana biso basoda tout be star leta na oyo natangi bakombo te, tosangana, totika mabele ya Congo te. Bandeko na ngai, mapinga bo toza ebele, tokendaka Kisasa te, boyebi yango. Mutu wana alingi mpe basoda ya phase te, alingi bato ya Mobutu te, alingi bato basali na deuxième république te. Tosangana, totambola elongo mpona kolibere mabele ya Congo. Naza na mingi te, naye kofinga bato te, naye komema bato na mafinga te. Nasengi bato nyonso boyeba tokosala mpona kostope eloko ya bacriminel oyo ya Belizer Tambwe na basafu bakopani kitunga baye na poto na mbongo ya makila. Moto akobanga bino azali te, banyangala kata basenzi. Nayebisi bino, nga na kotika bino te. Congo wana eza UDPS te, Congo wana ezali ya koko ya UDPS, eza ya koko ya Felix te, ya mama ya Felix te. Congo wana eza ya koko ya Moïse Katumbi te, azali Zambien. Congo wana eza ya Dokolo te, Congo wana eza ya Hippolyte Kanambe te. Nakotika eloko moko te, tokokontinue bitumba oyo tina suka. Ingeta, ingeta na bandeko nyonso bosili kolanda ngai partout na monde entier. Nasengi kaka bandeko nyonso basoda tosangana, tokutana, toyeba stratégie nini tokoki kosala mpo na kobengana bato wana. Banyangalakata oyo baza koya, baki Félix Tshisekedi, ba Moïse Katumbi, ba Dokolo, bakosala eloko moko te. Dokolo, ye Dokolo aza koloba na bino lelo, abunda mabele ya Congo, obotelema. Eduardo Santo, mwasi ya Dokolo wana, petrole oyo agiraka na mwana na Sozir, petrole wana eza ya nani? Eza ba Congolais. Mabele oyo Angola kanga na Kayemba, mabele wana eza ya ba Congolais. Ese ayebisi Eduardo Santo, papa ya mwasi na ye, aloba na bino, nga na nina bundela Congo, bozongisa petrole oyo ya Sozir oyo eza na Bazaïre, bozongisa mabele bokanga na Kayemba, na base, na Kayemba. Est-ce que si balobela yango, Dokolo so alobela yango? Botika ba tricheur wana. Ayaki awa alobi nini? Oh, aza na minduki kaka bino ba Congolais. Boleki awa. Oh, Dokolo aza na minduki. Basi bakomi na frontière, bako frapper kala te. Frappe ya Dokolo na minduki yango. Est-ce que bomoni yango? Ye wana asali parti politique, ayesu na mensonge na ye, oyo ba serpent awa kaka, oyo Moïse aye nango, oyo Félix aza kotambola nango, oyo Hippolyte Kanambe ye obota ba jardin akotambola. Bomoni yango te? Bomoni yango place wana te? Bino asi José Eduardo Santos akolibere Congo. Boyebi histoire ya Congo te. Ba oyo baye kotia occupation na Congo. Batia Hippolyte Kanambe na ba mindele. Eza combien de pays? Ezali Rwanda, Burundi, Ouganda, Angola. Ezalaki 4 pays. Moto oyo azalaki na force ezalaki Angola. Est-ce que bino oyebi yango te? Moto aboma bato na budi ya Congo, oyo apesa basoda baboma bakongo bakongo, eza nani? Eza Eduardo Santo te. Basoda babona koloba portugais, boyebi yango te? Est-ce que boyebi yango te? Botika kolala pongi ya babebe, bosambela mingi. Pongi ya babebe wana oyo envoûtement oyo ya diable akufaki Etienne Tshisekedi, bolongola ba pongi ya bebe, bosala ba prière makasi, bolongola ba pongi ya ba bebe, bolamuka. Nga pongi ya ba bebe ezwaki ngai te, mpo ngai kozwa ngai te na soda. Soda andimaka mutu na monoko te. Soda bakangaka ye na loboko, soda bakangaka ye na maboko. Soki okangi soda na maboko nde banimi. Soki oye kofunda soda okangi na maboko te, bakondima na bango te. Soda bakanga na maboko. Bino bozalaka soki ovandi mutu kaka aleki wana alobi o nga kingandi kingandi kingandi, bolandi ye. Naza na mingi ya koloba te, bozala mawa te mpo na makambo ya Congo. Banianga na kati ya oyo misato bayaki na mwana mwasi oyo bayaki, bozonga malamu, bosala bonne voyage mpo bokokende na Congo. Toza kozela bino na deuxième épisode. Lokola bino boyebi bokobona koyela bino tambululu na poto mbala oyo bomoni ndenge bakangaka concert ya JB Piana, ndenge tokokwela bino mbala oyo ndenge wana bokomona eloko tokosala bino. Ingeta, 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 ingeta.